nga pena caméra répondre, on répondre Maria. Oui, on répondre. On a vraiment la posée au sala. $20 ici là. On a sur la pose à sous. Ma chérie. Quand Mario Toumba, ça a raison. Aujourd'hui, la vie n'est comme un pouce. Il y a un peu de Mario Toumba, la patronne. La patronne est pas pour nier parce que tu vas le dire, nous vivons à côté de Bango, ils ont peine de s'en asséger. So va proposer, on dit, ma camarade, on a besoin de proposer un enquête. On l'a dit? Non, enquête. Et maintenant, le babo pas dans la fille le kilo na. Oh. Pour ça, la fille le pepele le quoi Maria Toumba le babo moté. Pour Maria Toumba là, on est sur beaucoup la vie. Oh. Maman na ngai India we. Ya mona lobby ke. Maria Toumba la patronne. Ya pas ta poti. Maman mwindu maman na vivre le contexte et puis nous autres toucher par ça la nzali on me maliso bete masolo to za kosa ya to tika ko mabe bandel basaka nzambe ya et bon, les gars, on va passer à Salinini. Ah, on a ma porte à porte. On a des. Bon, on a mais persévérer kaka on que nous sala makambo wana mama président Géry non linga pe ngai pe babe ngala patron. Voilà, merci beaucoup Nabino tout bozolanda biso à travers le monde. C'est bel et bien moi votre humble serviteur Géry Kobetox de de la presse mobile ali tutu ya Moumanazolo beauté ya deuxième république nous t'a dérangé avec internet. Lelo sunaye oh a fongoli kaka chaîne Nabiso Feza TV RDC to a fongoli Vision Plus télévision a olobaka ki garçon ali tutu olobaka mingi o ayel suko lobanini musala na ngai ngoyo papa biso kupatika lupangu te fona sa musala na kondima na za la pedete na kende porte à porte te na kende ko lia kakate. Alors musala vraiment ngo yango na ko sala siko yo ko talanga okoloba Gérald lingi koloba mingi mais musala ya mopandisa il faut koloba. Voilà, merci beaucoup Nabino tout bolingaka Vision Plus télévision Feza TV RDC des chaînes partenaires des chaînes batapo la kanzela moko ya yemoko autorité morale Mama Bela Dinganga mwasi ya mwindu sans microbe bango soki bazana microbe Bela Dinganga za na microbe te eza boyete Maman Pasteur Titi la source. Merci beaucoup Nakoli Nayo. Merci maman. Encore deux ou troisième fois. En tout cas, on l'équipe doka Daninzila. On l'équipe doka maître chinois qui l'a matete. Parce qu'il n'a sentir bangote. Ça a été Jack Kanangila. Voilà, merci beaucoup Jack Kanangila derrière la caméra et puis réalisation, montage nakata masolo oyo. Lelo nazana bilenge basi. Bilenge basi doko sala bango émission oyo toko lobela nanu réalité oyo ningi simboka réalité oyo batu lelo bakomi ko kozoma kamango lokola ba ventir na ebité likambu ya porte à porte Dubaï oyo et luki ba problème et luki ba polémique et luki ma batu ba kabwana. Prévané des chroniqueuses na biso mboka ya binene oyo Sarah Tola na Karine Mokonzi ba kabwani lisusu pour la deuxième fois likolo ya porte à porte likolo ya mutakalisation ya sœur na biso Benita obi ke TikTok epe na mwa luyalu na ngoa nga na boya bango te parce que ba te belé ba bo ba star amike à la raté ba marqué pe époque na bango ba sœur na biso ba Benita parce que na TikTok nga na ebika Benita. Mais on a nié TikTok. Alors, likamba Dubaï est kaboli batu. Likamba Dubaï est le problème. Babi bana basi génération ya lelo bokomi lo koso yango boso kende ko koma basi ya ba milu yango ba nyau ba komi ko kende ba mela rapino mabele et longwe wane komi ti likolo ya ba chelo pena 5 po ya kaka 20 000 balles. Alors, il s'agit ya fille moko ya TikTok Maria aluki besto aluki problème na bayana e bakomi ko répondre
alobi ye soki bapesi 20 000 balles akozwa yango mpe akolia 5 po ya nyai sa malanda na suka nango atie kirda mpo na nini apesi ya vi na ye alobi mpasi ya ye na mboka azoencourage kutu bango lo bayiba mieux vaut bakende Dubaï. Alors naza na 2 actrices comédiennes et puis baza basere na bino tomekana kosala bango analyse ya makambo oyo. Est-ce que bango mpe baza d'accord na likambo ya Dubaï to baza d'accord na sere na biso Marie Atumba bokoye bango na émission oyo tika na vandisa na sisingu penalty valable otali mwasi okumisi nzambe akotambola mabele koningana mama ya bana ebele mais akonjolisa se konjolisa sere na nga la di mère double na Lyon yebisa ndeko na mama Hélène Mvuzi na kozela adresse ya motomètre beba zibeba ikofi na nga na bomba na mokongo zo manifester ta vie Francis Tiyongulu ba cher kuta bunga na ye ayebisa nga na koma PDT IST za $3000 mais abunga na ye amona na kati jeka nangi la fongola nga caméra parce que TV za ngonga bomoni bilenge basi na ana bango nazana Renate Chango na loboko na nga koto Renate Chango boni bien zoba malili boye ndenge nini oze mission ba vérité bon naza malili te mamba Dubai ndezo kamwisanga makasi pe en somme fort ah bon makasi santé za na ndenge nini calme santé za bien naza vraiment bien. Voilà. Olilo bani encore ba lelo na bandeko batalio peut-être première fois na chaîne Abisso Vision Plus et puis na Feza TV RDC moi un mot gentil. Bon, on a CP d'abord ndo ya mbinga nanu. Ça nga vraiment bien merci. Bon, on a koloba là ne c'est mingi. Nanga moko na ndina vivaka, na viva na complexité. Na viva vraiment na ba sentiment mokilité. Voilà. Tokoya wana na moyo dejo kozali na kanda ya Dubai nazala pembeni na ngai ngonda bolanda ke mwana ba émission na ye moko pe avandaka pe avandisaka masolo marebi koloza na suspension avandi nano mais tikaka na pesi mbote ngonda boni bien papa Géry obike bato bakanisa lokoza ndeko ngonda muzima otwa bandeko oh baba ninga bakota vie projet na rabino. Santé calme. Santé qui tourne ma casse na ngolo nzambe pour bâtir. Voilà, un mot quand même au sepel sabato ba hôtel. Vient empereur espoir maya bo hôtel yo. Atuna kiyo. Atuna ngaka mena lia ati na ati. Empereur espoir maya bo agence bonde ko vibration. Valable. Na boaka effort mais na lia ati na sizing alternative valable na boaka effort mais na lia ati. O lia kaka ya. Ah saboter ngonda ma casse. Voilà, merci beaucoup monsieur Bani l'ambiance. Renate na tiki na otiki lo soki 5 minutes 5 minutes wana 5 minutes muto kata muninga malobati mais nazala besoin ngane na mesana na bino mi balete to sala ba idée moko te balobi génération na bino za génération moko boye bino mutu boye ko envier iPhone 10 ebima ozaki na 9 oweli iPhone 11 bima oweli boko sisa ba iPhone nyonso alors lelo sko likambo ya porte à porte Dubai ndeko na bino mwasa lobi soki bapesi ye 20 000 balles ye akozlia na ye 5 kaka 5 po ya kaka Renate tango nayebi te so otalaki video na TikTok to yoki yango mpe quand même esalaki yo ndenge nini mwana mwasi et puis génération na bino alobi eloko bongo bon ba o baza ko encourager les mâles wana bango ngana encourager les mâles te parce que toza pe na ba toza ba tout outi pe na ba famille apacité na osala ba makambo wana ta msusu na outi na ba famille mo boy oyebana te te ma babiba msusu ba osala bakambo wana ba famille apacité akoma lukanda so ya ye papa za na oya ye pasa na eza sentiment mokili ya ba camarades ngana za muta ba sentiment wana te et puis il faut pe na d'abord koyebana nzambe so yebi nzambe ko sa ba sentiment wana te nanga vraiment ezopesa pasi bandeko nanga basi ezopesa vraiment pasi
na complexe donc botika na benga te eza complexe na ba complexe toza nango na ba makamba mokili lelo so ozwi $20,000 wana osali oza pour tala pena caméra répondre on répondre Maria oza vraiment oui on répondre oza vraiment na posa ya kosala oyo osala $20,000 ici là oza su na posa susu na mbongo mosusu lukelo nya nzambe ma chérie luka vraiment elonia nzambe nga Renate Chango na complexité na kosala ngo te et puis nani watala ba mama na TikTok Renate 20,000 balles 20,000 balles ba misala to sala à n'importe na simba pe ba mbongo wana ba 20,000 balles oui mayele pe on sait la ndezala te so na zana ba mayele tom sulio na Londres na landa Jean Wilinaya président asekuya mais na kuna mais nyonso ane lobelange lote voilà eza na opesa eza conseil bande ko basi tona ba vie donc Maria andimi ngo pona na vie na simba 20,000 balles te mais ya bi azala patron na bi ba fio bazwaka te to ba répondre ngai to mona ngote neti ngaso na sina simba ngo non ça n'importe quoi te pona sina zala nango soki oza deja simba 20,000 wana mais mpe tonyati oyoka makambo te mpo moto azalaka nango mpe ase publiaka te ke naza nango non mpo tomonaka bato ya mbongo ebele balibelela te géri ma mosusu nayebi te mpona koloba ngo donc mpona koloba c'est que yo oza d'accord te encourager le mal nakoki mpe koencourager le mal te naza vraiment d'accord te parce que nga na mwana nzambe nga ayebi nzambe makasi nakota babuzoba na te na te oloba ka boye na mwasi na obi $20,000 eza combien de 100 fois 100 fois na kitoko Dubaï ya combien pour que Dubaï eza combien il faut boma mutu pour que Dubaï non na muta sentiment te non lobo on na kanda po bande on a biso basi bo finisa biso génération na biso baza sur la confiance na biso te parce que na ba n'importe quoi baninga na biso ba sala alors ce n'est pas bien et botika bongo ya totika voilà wana ezaki Renate azwi minutage na ye minutes na ye en tout cas Renate est très fâché na yebi te ngonda soko oza d'accord na Renate tala caméra bo répondre mutu oyo aza génération mona bino ya le bino eza nango normal c'est que nde tomonaka bino batour ebele ba Turquie ba Dubaï donc nzoka nde bokenda na bino olia ba 5 po ya kaka eza nango mpo mboka eza na pasi encourager ngonda nayebi te soki omoni yango ndeni papa gérer mpona ngai ngonda naza contre Renate te na contre Maria Tumba te Maria Tumba aza na raison d'autre part aza na raison d'autre part Maria Tumba aza na raison conjoncture à vie na ekoma passe na kala tozaki na $10 ezalaki na 9,200 si je me trompe pas mais na minute so $10 tokoma okonta yango mopiko ba 500 20,000 francs $10 na comment on préfère mala bakabela bango $10 et bakabela nga 20,000 francs ke $10 po eza kaka ndenge moko yango moni ndeko na biso Maria Tumba azala patron ndenge mo la patron na ba po nyai parce que bato balobi ti alobi bonga koteli bango bongo yo pe ndenge ozana seke so ba proposer ndima ka mbala ba okena on a besoin ba proposer nga na okende olobi na okende po na ota na ozwa te na nga fia loko ekilo te po na koka na ngai mais na ota na ozwa te nga bata Dubaï ba sikope nga bata tala boza wapi bato ba proposer bato bomoni yeyo so ba proposer nga baleki na nzela na okende na nzela nga te na boye lisumu ona nzela nga ndenge boso ba pasteur bali yango oyeba ba pasteur bali yango na ndenge ni yebisa kana ba pasteur bali yango boso bali yango oyeba ba pasteur be ba komoko na mituka biso bandi mitoza na mituka te mais ba baza na mituka kay mbonga mabonza na bino mbonga mabonza na biso te na ba mbonga na ba okesala na ndenge na bango yango mo bazo se retrouver biso to na elo te to ketikela ba oka bambo obi ko fongoli parenthèse mo na kati émission donc na ba pasteur pe ba na kata porte à porte yeba na ka ba ope bando kende kuna to yeba ki ba ote suka eko bime bandi lelo te kopana e banda kala kopane banda kala tozaki ndeble to ando yeba te ba oto yebi ke ba fille ebele na te ba bien banda kala mais banda na ba Nigeria tant ka ba congolaise ba koti yango nde revese le quoi congolaise so koti no nyo se be ba kaka mais ngana na mona nga congolaise te na yebi te so yo za video congolaise ola kisinga yango pe question Maria Tumba tuna biso yo po tuni biso yango ngana na moni congolaise te musu congolaise liboso ezanga mais balem super ba vidéo yango ya ba congolaise ba efasa na bango ba bomba yango ezala na ba bazali bango ezobima ba bomba te ba bomba Congo po Congo ne richesse eza Congo eza na lo te
Congo meza na elote on moni biso peso ba bien proposer biso ngala mara ya tumba batal boso to kende to lia na biso pour la se retrouver na za la patron la boy na kufa mpiaka na kufa na pauvreté ya famille zo landa ngati suka na lina se retrouver nde baninga ba se retrouver na ke Dubai na ke Turquie na ke Poto na somba obe opesa nganzo to malili tes nganzo to malili tes na yo kaka ya est-ce que tali nombre de pots otali nombre de pots to lia fumba ndeni fumba eza mwamba eza kaka te na zo ka loka na lia fumba tala mwana mwasi o makambo so banzana donc pona yo eza pasi muto esalisa bato bongo eza pasi so babongiseli biso mboka tokende ba Dubai tokeluka tolia baniete toke Dubai te tokeluka ke tolia soki na nde na monaki muso azovendela nisi so ya ndundu soki na lango wana tokende te tokeluka ngo to se retrouver quand na Congo tellement la Congo to se retrouver te biso basi minene boye nazola la cache les parents beta mukusi libala peso ya mobala ngandeni suka na roboti mais persévérer kaka au lieu que nous sala makambo wana mama président Géry na olinga pe ngai pe babe ngala patrona nazala pe likolo mais baso bengo la patrona kuno za milu kuno za limwa nazala milu boso na zambwa zano nyama so na zambwa on eza makambanga donc eluka vinanga na kufa pauvre pesa lisumu voilà Renate Chango en tout cas moni siko ke ba Maria Tumba bazé belé ser na biso encourager nga le bieza pasi même pesa li sabato mais ozoboya ondima pasi to boite pasi za mais balobaka mwana nzambe azela ka ya nzambe malembe ozwa osepela makasi koleka to msusu ba moment oyo pasaki nga vraiment na encourager été Tom soupe ya oloba aomi yeba pe valeur na été yango okota toujours na ba sentiment oyo baninga ba osala donc yazo mi yeba valeur na été yeba azati posa mi yeba kike naza mwasi lobi to lobi okuna na ozala boye akoloba mambo ya okoloba te il faut pesa baninga o ba osama be conseil polobi ta muto otala ngo ya bikete te na landa liloba fi wana lobaki polobi na ngeza la boye si baloba nzambe aza bien nzambe aza munene baloba ngo pamba te en tout cas Géringa na oza na nga nzambe soki ata na 2050 na ozwa kaka na pasi wana ka na ozwa na nga ngonda lobi boza na pasi wana ko continuer vivre na pasi wana na vivre ka boy na pe na pasi yango baninga ba lobana na nango te Parce que luka $10 $20 na zwa. Mais Dubai ndo kenda kate. Même super ngo sana matana na avion te. Te non na mata avion ta ba ndundu soki ba ko ona na kenda te. Bosco tala si. Na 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 kin non nyo comme la ba passe kin. Non na voyage te. Non c'est la journée nzamba loba nkolono yango. Non voyage na za précédé gérer. Ngai monsieur comme elengi ngondo kike oyoki oyebi valeur na yote. Yango nda za bonga yebi valeur na nda za bonga kinotiki la pasteur na bomba bonza. Oye barate. Akabela pasteur na bomba mengo nyonso yimo zozonga na ndo azonga na ndako ele. Eboli kama ba pasteur sali nini awa na makamba porta poti yawo. Ke bango ndo boti na biso sa masumu wana. Onandeni. Po bango ne mboke na makambo wana ope biso banzimi to landa ka bango. Ebo mutali bosa bana makambo wana za pasteur. Pardon, émission on retanga pas comme pasteur te pardon na boye interpellation. Kasit. So na ndo otangela msu ba yokangisa pa msu na koma kutu te bazuba bominga nzela. Yena tenda za mi yebite. Ami loba kaka tika. Oya lobi yo mi yebite. Ye pa ye lobi. Loba katika loba. Po ba proposer te so ba proposer ngo en coulisses okende. Okende. Atana ndoto na. Okende. Ponda za bona azwa te. So simbi ma 200 balles. Ah mais lobi déjà simba ngo à l'époque mo bazaka na mayele te. Na 2022 na Simba na Simba so na Simba ata na 2000 babe o Simba na 2001 na 2022 na Simbi na no moni ngo te na poso sala mais na zakande na poso matavion siko papa Géry abete absolu sole mbo bateka lupango na bango yango abete la biso na nini ma chérie non toloba makambo eza réalité Congo eza na pasi donc tomona bandeko so basaba eboso Congo eza na pasi yo peno ke ngolie porta poti baba lion ba beta lisolo te toka biso na mari ya tumba to bitke to lia na biso ona mona progresser te tena ta lo babo poza na fie loko kilo na Poso va ifi aloko pepele loko amari ya tumba lo babongo te po mari ya tumba na Renate so batie bango boye aboko la Renate mama na nga India we yango na lobi ke mari ya tumba la patrona ya porta poti
Mama na mwindu te. Na mwindu te. Na mwindu te. So na miche. Non. Te Renata leki maratuma na pene po. Namona kae na veni na ngai. Namona kae na veni mo na ngala limete. Renata leki na pene. Pour la mafuta 2000 francs. Mais tande na za. Pour la mafuta combien? 2000 francs. Renata. Pour la mafuta 1000 francs. Il y a 2000 francs. Non, pour la mafuta 1000 francs. Sauf qu'on a vu na kende na luka biluka. Maman na viva na complexe te. Et puis nous autres toucher ba sala nzambe. O mema lisumu. Beta masolo toza na posa. Ya totika koma be bandeli. Ba sala nzambe. Ya. O to pesa yo mona kabaka. Nakabate. Na malamu nakadela mobola na nzela kenenge pesa mabonzo na église. Ai. Voilà, j'espère que tomo chité avec Indi Makasi Renata lobi na ngonda azomi yebate ngonda pa lobi na Renata azomi yebate yebata fia loko kilo makasi photo domo le ba sende za saloko e bongo soki mutu nzamba zo salele na depuis mo benga mutu ba lokolo kilo ko nzambe président Jerry o kanga bandoki na famille tata mo se makufa kalo yimdo kimtakanga biso to faut que ne porte à porte kata kana to kata ko ba pasteur ba bato kata singa ala pe banda to ndo kata na ekoma mukuse ezala kamula voilà j'espère que na komi na suka Renata na pesi 2 minutes pesa moi conseil et puis na bambote na on bateau balandi on a le moi conseil parce que aujourd'hui na kataki lokola Maria Tumba a rosa libanda na biso mais Maria Tumba mususu yo va na biso na plateau to jouer na plateau à encourager na yo pesa conseil quand même bon on pesa conseil mingi na bande kwa basi totika auto sala to na ba mike a jezana ni osama mbebele totika ba sentiment mokili ozana iPhone ozana nini nyonso na welo table mokili eleka en plus personnalité basomba te tozala vraiment ba tozonga nanu tozonga vraiment na muninga mwasi tangu na oloba bwe na oloba ngona sentiment te na oloba ngona passe na motema tosala sonia ba famille et puis sonia Congo oh bino bokomi lelo Congo eza passe mais ti lelo ba parents na biso ba ke misala pona lukara pona biso poso Congo eza passe papa na nga to mama na nga atinda nga na bima na balabala na luka mais tango atinda nga te c'est que na ka mwana Congo ngo pesa quand même bien voilà oh vraiment na zena poso lo bana bino yango wana to zonga vraiment to zonga. Voilà bambote na yo. Bon on pesa mbote mingi na président langa naya Jean-Willy Naya asepuya bambote trop vieux na Londres na ebike ekoma mingi pe na pesi mbote na de la reine Chimanga papa na Crémedi Chimanga wana vraiment na bossa na raité Isbonda mabonda ko. Voilà, j'espère que Suki voilà, merci beaucoup. Toke na ngonda 2 minutes. Il y a conseil na mabanga na yo. Bon, président Jerry, 2 minutes wana olobi pa na hote na muki. Po yo mo yebi ngonda na discipline na ona loba makasi boko ayo. Te ko yebisa ngai yo te na makamba be uto loba. Yo ni ko yebisa ngai yo. Omoni président. Ngo tshanga pe na commission ya porte à porte, iso ke lekeli pa nanga, nga mwana mbwana yo na yebisa yo. Président Jerry. Pour la ngai Maria Tumba na encourager et puis Congo banda to banda na l'époque. Nazo nga fa na bote manana sera Mobutu. Pour la sera Mobutu bat bando c'est tout fait que biso. Te nga mwana sera Mobutu. Ya. Pour la série wana anda futa mate. Nga papa biso za soda. Na minute so ba musicien ba oyemba la stade du coup ba pesi ba combien. Biso ba papa biso salaire eza combien. Ndeni te no kelia nga poignet pour la. Ba musicien oyo liko kota ma problème ba tu mingi okoti ma pasteur. Ba musicien Amadou Jabiri muta a produire bango. Bon poignet au produit ba papa biso te ba soda papa biso. Bongo producteur qui produit ba soda. To mboka na bino ndem te équipe ba soda. Bazo se retrouver te. Après sikoyo ba wana bazo ba 2000 combien pona ngai nde nazo benga mwana soda no lia na poignet pona bomisa papa na biso akoma pe a se retrouver ndi ba miso ba se retrouver donc pas sinem de ça bino bon eza pas cité eza nzala te eza ke tozo se retrouver te naza na posa pe nga pe la koma la patronne la patronne mena Dubai mbwa na Dubai nyama oboso wakanga na singaton na kina na pafuki na obongisa obongisa dai ko potanga buso batu chama na porta wana te esa ba mbote na bato balandi
napesi mbote bele na papa nanga Bedos Ngonda napesi mbote bele na bao nyonso balinganga poso la bina bwaka boleke bele na ninga bino to. Voilà, na komi na parti ya suka na otuna ba question ya suka. Ba question ya suka Jack Kanangila ba question ya suka na otuna moko na banda pa nani. Na banda pa Renate. Renate répondre nga par vrai. Vrai ou faux lobby ata ba pesi yo $20,000 pour lier 5 po ya kakate. Non lié. Tu répondre nga par vrai ou faux. Mais non lié. Le ba nga vrai. C'est faux. C'est faux. Vrai ou faux? C'est faux. Ok. Ngonda. Vrai ou faux? Olobi na ngaki ceux qui ba pesi 20,000 au lié à tes 20 au lié na openza. Vrai. Merci beaucoup aussi ici. Voilà, merci beaucoup aussi ici. Émission na biso bino mo bozui. Oyo kokaki bozwa. Bandeko oyo nazolo ba pasteur bobondela makasi pona mwa sa zabi mpanzi nanga oyo. Ye accueilli même opinion na Maria Tumba. Donc Maria Tumba ba tebele ba telemeli ba manike de John ba telemeli Maria Tumba. Ba Jerry Kobetos ba telemeli Maria Tumba ba telemeli anti-valère. Letinga na favoriser abekisité. Maria Tumba vana na limité balabala na tonda mai nga na bima balabala wana. Avana na immeuble mobo oyo mezo bibenga la patrona ezaka na climatiseur te. Mais azo confirmer biso que akokende kolia ba po ya nyeso ba proposer $20,000. Allez-y comprendre. Baeba soma même sapina libula nyoka pona koluka likelele za ba Maria Tumba. Mais na féliciter sœur na biso parce que toninga na suka émission bozwa maele a bien. Na féliciter sœur na biso za pembeni malgré yé pas le bineka bonne émission. Pour $20,000. Ba $5 $5 ko $20,000 ba $5 soka ko boya ngo penza nzamba ko mama ezele loko to ko encourager te. Oui, Marie a lancé des faits bi bola sanga vidéo ya congolaise wa sali déjà eloko wana atie biso na défi mais ndenge to yebi ba fille ya TikTok ba na kata makambo wana ba fille ya YouTube ba na kata makambo wana ba to théâtre ba na kata makambo ba musicien yebe lisusu afundi yao donc il y a déjà prochaine na liste ya bato ya porte à porte alobi ba pasteur be ba kenda kapé po ba range ba zo so ma pasteur église muke mais pasteur ana arrange wana ka mbonga maboti natangi koma mutu na fingi mutu na boye interpellation. Merci beaucoup na bino tout bolanda biso na Vision Plus Télévision et puis na Feza TV RDC chaîne partenaire. Merci beaucoup na Mabela Dinganga toujours na confiance ko pesa Jerry Kobetok so muta makelele muta mutu o mama zaka ya moko bobebani na mutu na yo bozoka ina nzambe. Merci beaucoup na maman pasteur Titi la source pour na colis boti ngana lo ba famille bo déranger te. Merci beaucoup pour na colis maman. Ça a vraiment reconnaissant na yo. Ça fait au moins 2 fois 3 fois 4 fois comme il maître chinois na c'est la paix ya yo kilo ya matete. Dani ntila na Bible malgré oyaki matanga ngana yakate ba cheka na ngila bazalaka ba vivaka mais ngana na vivre ote yango na okoto doute. Merci beaucoup na Nancy Singu penalty valable. Vena nga empereur espoir mayabu mikolo somo tozana koli na Allemagne. Donc tielanga biloko na agence Bondeko vibration et koyaka na maringa ana ozwango. Merci beaucoup na Blondine Bassé boutique boucle création na Isangi la 23. Merci beaucoup na bino tout bolanda biso na chaîne na bino Feza TV RDC Vision Plus Télévision. Na lo ba des chaînes place et okota et koti. Voilà, merci beaucoup. Tokutani à la prochaine occasion likamba Dubai to lobela ngokaka te ezopesa passe. Bye.